Edino, yo oza fin, moto aleki yo aza te, oza suka, libulu ezanga suka, mokako swa, kende kende kende, donc yo oleki fin. Suivez www.panzasangoyakongo.com. Bino image ye nde azopanza sango ya Congo, balobi sango ya Congo ekopanzana wapi? Balobi Edino image asali image. Bonjour à tous, je suis Aimé Bossitampen, propriétaire de Boss Bravo TV. En tout cas, bandeko, naza na plaisir makasi na sepeli. Enfin de Boss Bravo TV ekoti na satellite. Donc, eza na Congo mobimba sur réseau. Naza deuxième fois ayebaka déjà. Bon. Oui. Ayebisi nga mbala liboso namona, c'est-à-dire jeune homme moko ya Paris asenga prise na nga comme artiste. Ah, oyembaka oyo nayembaka sokofa nasala test hotel, mais namoni ke nasalela awa, natuni kino babi mpe napana na kitambo, naza na famille ya kitambo, nayembaka mpe nabinaka fort. Massage omoni, est ce que toyoka ye, toyoka ye? Nalingi nasala mpona wana musika maison mère na président na biso. Talaka biso. Ok. Alobi ayiboye. Mais nayebi te. Nayemba bien. Wana eza na stress. Il n'a pas l'habitude. C'est normal. Baninga bakendeki, mobali bazongi, yaya mabe mokei motakokoko kebi na ndako ekoma kotumisanga. Mama, pourquoi koko azongi te? Mama, pourquoi koko azongi te? Madima eyano nini napesa mwana koko nanga Madima Biasa? Promesse apesaki ebandeli ya bolingo, koko akejour kati ya kokiyo lelo ekomi yakende yozongaka te. Mais abina on fait fort. Ameka moke. Sisi Wenge. Wenge. Tozolila ye. Balobi bamoni yo na boite nagase na mobali ya sika, asengi yo apesenga yo nasalela, nasalela ye, nasalela bolingo na ngai bebe. Azali malobi bamoni yo na boite nagase na mobali ya sika, asengi yo apesenga yo kebe loketo losalama yango ezala lokete. Amono ezalaka te. Voilà sikoyo rapidement. Mama na biso na kati ya réunion tomoni mwana na bino mosusu azosala test esali yo ndeni? Esali nga plaisir mpo wenge etalaka maison mère ekipa monene. Restaurant Ewaka chez Maman Jeannette au numéro 7 du boulevard de Brandebourg à Ivry-sur-Seine, confère place Gambetta à Ivry. Un restaurant africain de proximité spécialisé dans la cuisine africaine. Ouverture tous les jours de 13h à minuit. Accès facile RRC, station Ivry, prendre bus 125, 180, 323 ou 325, arrêt Gambetta. Un accueil chaleureux dans un cadre convivial vous propose des mets variés pour tous. La cuisine africaine à l'honneur, des plats préparés à la demande, à consommer sur place ou à emporter. Du poisson, malangwa braisé ou liboké, poulet braisé, des brochettes, mori makayabu, cabri ntaba braisé, liboké ya ngulu, mafé, accompagnement, banane plantain makemba, chikwang, kwanga national, semoule, moule moule, riz, attiéké, légumes verts, feuilles de manioc, pondu tosakasako ya biso, bitekuteku, haricots, madesu et autres mfumbwa. Babi tosimbana. Voilà comment S'il vous plaît, avec tout le respect, tozo prier, s'il vous plaît. Sankara. Olingi nga mingi, nga mingi, yo kufelaki nga. Balandi ya panda sango ya Congo balobi awa ezoyinda mabe, botala kaka président Ngiama Werrason, bolobaka sambelaka te, kasi ye wana kosambela akoyemba nzembo ya Nkolo. Maître Odilon le guerrier aza koyemba mpo na Nkolo na ye. Balobi réunion eleki bien, toza na bashasha dokolo, toza na ba Hugh Clinton, mokonzi ya bamama azali awa na biso, ezoyinda mabe. José na mondele zo balobi lelo ezoyinda mabe. Merci parce que tu nous as assistés du début jusqu'à la fin. Amen. Tout ce que nous t'avons demandé, Père, tu l'as réalisé. Nous demandons à ce que ton pardon puisse accompagner chacun de nous et que nous puissions retrouver nos bonnes habitudes et que nous puissions retrouver nos bonnes manières afin que cela n'aille pas de l'avant. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Et nous laissons le départ de chacun de nous entre tes saints. Que tu nous accompagnes. Tous ceux-là qui vont prendre des bus, tous ceux-là qui vont prendre des voitures, Papa, que tu sois devant. Amen. Si, hein. Ouais, ouais, réunion eleki nanga kitoko, tozali na problème te, vie edino biso tozali na problème eza entre nous famille, donc si c'est maison mère oyo bomonaki eyi ba 12 ya maison mère, donc ndenge eza wana te la famille, makambo nyonso eza pepele, prese aza wana, tosololi kitoko, tobongisi, donc tokos quoi, tokos, donc toza ensemble, toke sikoyo komela, toke boîte na prese, toke kosepela elongo, toza bana tata moko Werrason, toza bana moko Sylvie ma Sylvie Mapata, donc toza na conflit moko te, toza na problème te. Bientôt yeyo azokende. Yoyo. Non, nasepeli makasi vraiment. Maman balaki sage, tobongisi malamu yoki. Bana tata moko. Voilà. Moko, donc, Merci. tokos. Naza vraiment naza trop touché quoi. Vraiment poser tout le monde la question, va aller ba répondre facile. Merci. Merci. Ben, nasepeli fort parce que Satan akanisaki akolonga, alongi te, bana bebo moko, nasepeli trop. Merci beaucoup. Non, sepeli trop quoi. Talaka, donc désolé ya groupe. Donc calme ezongi de kitoko. Sepeli trop quoi. Tequila, King Tequila, moi, Ouais, liloba ezaka que non, tosepeli, le roi de la forêt, attaque ambassadeur de la paix, attaque papa, il a essayé de mettre tout le monde d'accord. On a essayé un peu d'élucider certains problèmes qui nous tenaillaient au quotidien pour ne pas permettre à l'orchestre d'avancer. Donc là, actuellement, Tosilisi batendance nyonso, basensibilité nyonso, toyokani. Bajosiane Mondele bazali awa, makambo tu esili, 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 esili. Bamama na bango, ye mo mama mokonzi azali wana, Zidane, bango tu bazali. Toza mpe na Matate de Bundes, to wana barobert Kizondo bazali wana. Merci beaucoup na baba. Mpo na réunion lelo, vraiment esengo komona na Paris. Vraiment, nauti Allemagne, président fan club Wenge Musica Maison Mère en Allemagne. Nayaki nasiste na réunion mpona tokoka kobongisa makambo oyo ezalaki interne ya na kati ya ba fan club. Réunion s'est passé bien, boyokani ezongi à 100%. Bapoint oyo ezaki konécessite mituna, tozwi mpe basolution, tobimi na esengo awa. Awa kitoko, ambiance awa kimia, donc milimo mabe toboyi. Tanga bato ya Allemagne oyo, bapapa na ngai, donc mwana Wera, l'ami de mon père, c'est qui? C'est mon père. Ouais, kimia ekoti, donc esengo ebele. Ok, ndenge ezali. Toboyi na biso. Merci balanda panda sango ya Congo. Mokonzi ya bamama, nayebi te so oza na mwa liloba, parce que babi réunion ezalaki kimia, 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 kimia eleka, bolingo eleki nyonso tu. Bana famille moko, kobomana, koswana eza yango na sens te vraiment. En tout cas, bato nyonso so bolingaka Werrason, boya kozala nde ensemble mpo na Werrason. Donc bana oyo baza bana papa moko, bana famille moko, babomanaka te, babundaka te. Donc neti nga naa na nga na eloko awela na Maison Mère te, nawela na nga Wera te, nawela na nga mpe succès te, nawela na nga mpe eloko moko te, naobakisa kaka un plus na Maison Mère. Voilà nyonso nazali nango ya koloba. Ba-Allemagne eyaki, Suisse eyaki, Tiero Ngonda ayaki, bamatata de Bundes bayaki, donc nyonso tu nyekese eyokani. Donc bowumela. Vie na nga Edi Mvwama, napeso bambote. Vie na nga Olivier Ngwanza Monkoi, napeso bambote. Yuyu Clinton, wumela, bambote ebele. Balobi Mimi Toro, sere na nga Mimi Chikeva, napeso mpe bambote ebele. Donc wumela, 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 toza ensemble. Edino Image, toujours le meilleur de Paris, yo nde makambo. Merci, merci Zidane, mokonzi ya bamama. Yu Clinton, mwa liloba ya li namonaki ozalaki méchant, méchant, mais namoni sikoyo vraiment bolingo, parce que toclôturer cérémonie na biso na prière. Namoni mpenza bolingo ekoti. Mama na biso, mwa liloba. Non, liloba eza ke eza nango Wenge, ya nango Wenge, Wenge marchaka bongo. Tozali na problème moko te entre nous, donc ezali nango kama ba 12 ya Wenge, mais na minute oyo prese aye, totie kimia, totie na se, donc toza na biso ensemble quoi. Bomona na bajosiane Mondele, bapeti na nga, baya bamama ya Wenge quoi, toza biso ensemble. Est ce que toza na problème na Wenge? Non, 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 toza na problème te, surtout bapetite sœur, toza toujours respect na bagrande sœur, na bagrand frère na Maison Mère. Bana Maison Mère bakomaka na bango na bango te, donc jamais nakomanke na nga ma présente ya Yu Clinton, bien Zidane mokonzi ma, non, ou bien ya Mimi Chikeva, non. Donc so dokomene d'ailleurs wana nde makambo mosusu. Famille Takalisme, na explique bino, na otika bino te. Famille Takalisme, omoni bino famille Refurada, nakolanda bino ntina suka. La vie Dino, merci beaucoup. À bonne soirée. Toke, hein, toke de, toke boîte na presse. Wana ekomi na mbala sima. À suivre vie Dino Image. Merci. Donc Paris, Belgique, Suède, partout, Allemagne. Genre c'est global et PM Express. Ya Yemeye, Patrick Malouavengi. Idéologie za moko. Hein? Donc agence ya fret, o na bateau, o na avion, o wapi. Global Express. Bakifunda nyonso nazokende na Angola, soki naza na contrat na baagence ya minene te, ekokende. Patrick Malouavengi, vraiment ndeko na biso congolais, faut to promouvoir ye. Par carton, par conteneur, par valise, pas mal, même mbongo koluka no mindondo te. Mama na ngai, Global PM Express. Yango biso toza baartiste oyo tolingaka toujours bato baza na baide ya solo lokola Patrick Maloven. Heure d'ouverture na biso ezali de lundi à samedi de 9h30 à 19h30. Kinshasa, Brazzaville, Angola, donc pa Patrick Maloven ya rara biloko motu o day o fret o wapi na Angola, na Congo Brazzaville, na Congo ya biso moko RDC, eloko makasi. Oyo nyonso alingi atinda biloko, koluka mindondo te. Tokutani awa na Global Express, Patrick Malovi. Fret aérien, maritime, téléphone, Edino Image, okozwa. Ye eza kaka opesi, orécupere na Kinshasa. Patrick Malovi, Global Express, ndenge solo. Bonne adresse, y a pas de mindondo. 25 rue. Léon 75 18 Paris, métro Château Rouge, même métro Makade. Bapusana bapusana Global Express mpe avanda idéologie yango wana. Vive la Edino image oyebi masolo ya wenge toyebi yango bien hein? Donc voilà oyoki nyonso tout esengeli toloba oyo tolobi. Na convoquer réunion dans 2 semaines, dans 2 semaines na convoquer réunion. Na réunion wana nde tosenga bato oyo bakapesa candidature mpo tosala nyonso tu toyeba, hein? Toza na mposa bacandidat mpo na poste ya présidence. Dans 2 semaines na convoquer réunion ndenge oyoki message nde oyo alingi apesa candidature ya présidence. Donc, comprendre, donc, voilà. Ouais, bon, vraiment, réunion eleki bien. Tosepeli biso tout na maloba le roi de la forêt mpo asangisi biso tout bafan na ye. Vraiment, toza na esengo, tozo continuer toujours ambiance. Vraiment, eleki bien. Ouais. Jean-Pi le Beau, Yoji toujours, Kaval eloba kaka, yo yebi kaka. Ouais, parce que awa soko oye awa biso bato odefendre maison mère na bamambo nyonso. Voilà quoi, vraiment, merci mingi. Bon, on est très content parce que Monique, yo moko suivre ngo qu'il y avait un peu de nungu nungu. Mais bon, on a pu arranger les choses et trouver un bon compromis. Ndenge tosololi, donc Kizola, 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 nous allons faire des élections. Donc nous allons bientôt lancer les candidatures. Dans 2 semaines, nous allons faire une réunion. Des candidatures seront lancées allez, pour préparer les élections d'un nouveau, ou peut-être que peut-être il va encore se présenter. Golf Kizola, on va le faire tranquillement. Et puis ben voilà, donc on verra qui sera le nouveau président et puis on verra. Donc en gros, la présence de Wera n'était pas pour rien. Il a fait le nécessaire, donc tosololi bien. Atie bato nyonso tout d'accord. J'espère que et qu'on continue comme ça, unité ezala. À très bientôt, merci. Bino image ye nde azopanza sango ya Congo. Balobi sango ya Congo ekopanzana wapi? Balobi Edino image asali image panzani Congo mobimba. Hey! Chokomone chimachute chikofochea chopayo.